mutu akokunda ya chichi aza gouvernement sika tozana ngo posa na mita oyo batu na biso mutuna yake boko konda president ndenge neke tozana posa gouvernement sika siko pona ba obsèque ya Tshisekedi boni batunda ye wapi biso to préféré kokunda ye na place nyonso ya chaque le 1er février to banda kotalaka ye Kanyama na Sengo na bango bazela legis bakenda nzela moko na vie biso mpe toza na baarme na biso azaloba veri image ya Congo point epai ya la patronne babi la patronne Yvonne Nyandabu yokala kombo donc bakombo mususu wezaka soko yoki yango bo senti neti ba ofinga yo mais ye eso ça m'a plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la carte vraiment naza na souci makasi parce que doti ko perdre beaucoup nene vraiment oyo ya opposition mais na yebi ke na sima na ye eza na ba élément pe oyo batikali oyo tocha motema lokola ba na biso incorruptible non eza bongo te Tshisekedi aza mutu munene aza pena mutu oyo soki lelo tokomi na niveau oyo tokomi koyeba politique na baage na biso na nzela ya papa wana mpona nini te tokundi na Tshisekedi bo totala makambo ya politique si non ezalaki déjà accord oyo ifalaki esalema bongo ifo basala yango bongo avant dei eya awa esengeli gouvernement ya sika esalama ndenge bayokanaki po ete ezala malamu sikoyo bino bozotanga kombo ya Willy Mishiki na likambo nini Willy Mishiki otanga kombo na ye avoir président Tshisekedi avage alobi no bosimba basimi journaliste ndesedi akaiboye akozonga lisusu te yango tosenga soki azongi watanga loboko yango tosengi na justice na biso elandela likambo yango justice elandela justice ende kolandela batala pourquoi ye a prémédité donc préméditation en quelque sorte c'est une infraction donc ye azalaki na intention nini akoba na moto avage akokufa yango tolobana gouverneur na justice elandela Willy Mishiki sikoyo pona ba obsèque ya Tshisekedi boni batunda ye wapi biso to préféré kokunda ye na place nyonso ya chaque le 1er février to banda kotalaka ye balobi na pont nini Gabi ndesika biso tolingo bakonda ye kuna c'est ça pour nous ouais allez-y Pona ngai pona pona ngai on y va na place commerciale na limité place commerciale 7e rue OK voilà la place de mériter pona vous avez bande na lobby Kanyama na Sengo na bango bazela legis bakenda nzela moko na vie biso mpe toza na baarme na biso azaloba verité tolobi toza nango anyama sur place nzeta me akozwa sikoyo eloko mpona nini te bozali tokunda nanu te mutu akokunda ya chichi aza gouvernement sika tozana ngo posa na mita oyo batu na biso mutuna yake boko konda president ndenge neke tozana posa gouvernement sika image ya Congo point epai ya la patronne babi la patronne Yvonne Nyandabu yokala kombo donc bakombo mususu wezaka soko yoki yango bo senti neti ba ofinga yo mais ye eso ça m'a plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la carte loko les eaux umela to kuni na nous ata esali deza kadra tozaka kao solution komona na mboka oyo anda esali deza siko mesure sécuritaire nini bakozwa poko ba beya tozana tozana sécurité biso moko sécurité eza ya question ki gouvernement ebimi ne kozala kozwa engagement ya sécurité gouvernement obino ozolinga bachaka Félix premier ministre ya mwana
depuis badibanga batie ministre premier ministre asalini abimisi nini na mboka azoyiba badibanga azoyiba badibanga azoyiba badibanga depuis batie premier ministre yo za problème na Kanyama biso tona problème na Kanyama aluki biso sikoyo komona biso aluki biso makasi Kanyama ayebi ekolo na bango biso mpe twa baluba toza na ye abandoyoka sango na biso abongoma azowa baare bainformation toza na posi ya Kanyama kuna yebisa toza na posi ya Kanyama sikoyo komona yango liboso ezali honoré sikoyo mpona kohonore il faut tozani il faut tolanda lokolo yo ye atiki wana tikoya tokomona keno bato ya majorité bakitisa pinzoli na bango problème na so eza bakundi nanu vie après batali makambo ya question ya likambo oyo ozoloba wana soki tosali bongo ekozala neti keno majorité baleli nani président ya comité de solution komona na te kosala bien foni tolanda lokolo oyo atiki makambo oyo atikata tokondi ye gouvernement congolais elandi mpe nini lokola nani ya président Etienne Tshisekedi na bango bakokufa na peuple ndambo na ministre oyo alobaki ke soki président azongaki awa tobakata na lobo toza na ye posa toza na ye posa gouvernement alandela makambo wana bien parce que soki ozoloba na koboma soki okeye kozonga te moto wana azongi te tokoloba nani abomi mosusu kwana makambo ya justice yo te na biso eza biso nde abimisi mibeko wana eza ana moko justice ezalaka mais tozwa matanga tozata ntiti ya matanga nalobi boye matanga eza te mpo na ngai nabi matanga eza te parce que ya titi asi atifieli biso déjà pouvoir na maboko matanga eza te pose eza te gouvernement asike ebima nde tozala yango posa merci beaucoup merci concernant le gouvernement je parle sur le gouvernement ekokitawa tokokufa na leta bapolisier bakokufa pour le gouvernement ndenge ozoloba yango balobaka bato ya idps bakuluna yo toza bakuluna ya solo toza bakuluna ya solo na bizaleli na bango bakinini via kozonga nde biso peuple tokolobake biso toza bakuluna nakumba moto kuna mais natanga classe nakumba moto mais Kanyama azoderange na bacompagnie eza wapi merci beaucoup Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Celle site ya mikolo yo baza sérieux, baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité. Kokonga na te, kokonga te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin et pas ya la patronne, hein? Babi, la patronne Yvonne Niandabu. Il y aura un combo. Donc, bah combo mususu vous avez soko yoki yango bo senti neti ba ofinga yo. Mais yé, et ça m'a plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la carte. Aux en Afrique du Sud, aux en Égypte, aux en Mali, aux en Tunisie, aux en Londres, aux en Belgique. En tout cas, tika biso ok, ma solo ya bien. Donc image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na payer bisibino, bo pianga confiance pour musalo to sa mikolo ki sasatara bino yo so bondimi yango pour la production na bino. Oh nanga ki film moko boye o théâtre moko boye équipe à makasi na Congo, équipe à makasi na masolo net mikolo to samba te pour tout ça tranquille, équipe à makasi pendant na Congo mikolo donc bo pia biso confiance. Soko za na matanga benga biso tokende au anniversaire benga biso tokozala o te bosala visite moko na mona mama kala na tokolakisa mama no mona kala o ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rezo information nyonso soki totongo na net te o rezo na numéro na biso 00
243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka. Si vous avez besoin de promotion, surtout à la sur www.imageyacongo toujours tout ça leur promotion, il y a boutique, il y a flat, il y a terrasse, boutique et l'euro yoté kaka, boutique et l'euro yomo vous en pour sa promotion en ça les mappé au monde à moi gain ndenge bien. Merci beaucoup la confiance vous ça rabiso ban Allemagne tout ça na mutumoko aussi ko production à zakuna na compte image ya Congo. Oh l'Allemagne koto mutazate benga numéro on a biso moko to tinjo en Allemagne pas ndoro na biso bundes Chico Production, Motema Mikolo. Beaucoup de découvrir. Site eza moko. Image ya Congo. Point si coin. Point si quoi que tu m'oublies pour la ngai. Mboka ti na mboka. Point. Balosa msala kitoba tota mwana point pour la nini. Allez, mboka ti na mboka. Danger. Yvonne Miadabu. La métisse noire.